Que l'Éternel des soit loué, que l'Éternel des soit loué, shalom, shalom, peuple de Dieu. Tika nzambalo la a pambola biso. Yeswa linga biso, pesi biso, sika liboso. Yeswa linga biso, apona biso, tika toku misaye. Nzambalo la pambola bandiko nyosu oyo. Boza liboso a poste televizere. Nzambalo la kanitabino, peuple de Dieu. Nzambalo la a mona moko na moko katina biso. Zambalola zo lokumu ko asalibiso ngolo ya kokuta na susu na après-midi oyo zambalola kanta moko moko na biso bien aimé dans le Seigneur zamu ko lesengo ponanga ya kozala liboso na bino zamu ko lesengo ya ko partager na bino susu makambo zambalola zo lokumu et ton djembo zo beta na CC Ozo kota pona ko partager moment au bien-aimé dans le Seigneur. Ozo kota pona ko yebisa peuple de Dieu oyo nana région de Bisoté a région de Biso a Zambalola sana bomo Yesu Christ na Nazareth Yesu alinga biso a lokota biso a pesa biso sika na Nzamba pamola moyembi na kolo mama Rosi oyo yemba kinzembo oyo Nzamba kanisa ye. Nzamba lola a soa lisusu suena ye. Alinga biso. Merci na bande konyo soza présent. Merci na bande konyo soza na mboka États-Unis. Nzamba pambola yo. Mama Chantal yuta mboka ya Amerika kuna. Nzamba kanisa yo. A kanisa bande konyo so. Jikwa bie tem isi na kome yango. Vome cherche un refuge à l'Éternel. Iza tem oyo. Toko koesplate na après-midi oyo kona bato bazana bandako ba mususu za na era pose na musala ba mususu za na kata biho na mama oyo pose tunto partager eloko moko ya mutuya ke vome chercher un refuge à l'Éternel et qui me la sur les abatoute mais qui me la sur les épaules ensemble tonton djembo zobeta zo Kota ka male male mbe Yesu alinga biso pona biso apesa biso esika ya liboso toza na esengo parce que Yesu apesa biso esika ya liboso toza bato na esengo toza bato na esengo tika to zala boma na esengo parce que oyo tozwi pa na nzambe epesameli bato nyonso te pema toza nango e eza ofele Nzamba lola salinga na yo ngolo oyo bato mosusu bazwi te bien aimé dans le Seigneur ebele bakufi ebele na bisika ya pasi ebele na baprison me yo nanga nzamba asali biso ngolo mpona toyoka maloba na ye alleluya Yesu apona biso uta liboso na nyonso alleluya merci Jésus euti pa na yo alleluya merci Jésus oh nyonso motuya Nazite pa na nyosa mutuya to zongi pa na motote to zongi pa ya Yesu Kristo wa Nazareth nyosa mutuya to koiko za na moto zongi pa na batote me e pa na Yesu Kristo wa Nazareth yena za mukonza mili monyoso tika sika to zali to kanga misu na biso to sambela kolo merci pona bolimo le zanga suka kat na bomo na biso merci parce que nyosa mutuya to zongo e pa na yo Merci au nom bomba kabato. Merci au batilaka. Au komisa biso auto comment zambe. Au pesa biso auto zaka na ngote. Tolobika ka merci pa na yo. Matonde zongi pa na yo mokonza mili monyoso. Zambe ya makoki nyoso. Zambe o ya longa liwa. Merci Yesu. To tombo liyo mama o pa na yo. Tika peuple na yo bika travers le ba o yo kutumana après midi o yo. Tika kembo na yo mounja makati na biso. Tika loboko na yo esembo na ma na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth waza kolope mbikisi na biso nde to samba epe to lobi. Amen. Ok, nzamba lola zo lokumu. Merci na moyembi na kolo mama Rosi na nzembo kitoko oyo a yembela kolo nzembo oyo ezo sunga ba mabote bele e nyosu to zwi to ziongo po na nzambe o to komi yango po na ye Nzamba lola a zwa lokumu, nzamba lola a zwa masanzoli, nzambe oyo akosaka te, nzambe oyo balongaka ye te, nzambe oyo bakotikanaka pe jamais kolonga ye, e mokonza milimo nyonso ndenge na misala kobenga, nzambe oyo alongisaka biso na bitumba ya molili,
bitumba oyo moto akotikalaka kolongisa biso te, Yesu Kristo na Nazareth alongisaka biso, tika to zongisa matondo epai na ye, tika to tonta ye lisusu, tika to komisa ye, tika to netola ye lisusu. Bien-aimés dans le Seigneur, na thème na na komite, vome chercher un refuge à l'Éternel. Vome koluka ekimelo ya solo epai ya Nzambe. Refuge eza sika o moto azokimela. Bien-aimés dans le Seigneur, moko na moko ayebi sika aluka ekimelo. Bato mosusu refuge na bango ezali mala mosusu o ezali bambongo na bango selon bango amona na bambongo na nga soki yindi na kokima pa bavoka na nga soki yindi na kokima pa maintenance na nga soki santé de ngache na za na maintenance mo bima o alandela nga yi aza qualifier aza ne kimelo na ye me na nyoso na ngina yebi sabiso e kimelo solo oto ko koluka e kimela so ezaka pa Yesu Kristo wa Nazareth yinde abongi na lokomo yende ebongi yende abongi to kimela ya solo muto azako se refugier to ka ngo mona bitumba moko ye na mbala mususu na Congo Brazza bato ba ye na Congo ba bingi ba refugier ba se refugier na kati ya Congo Kinshasa ba ye na Congo ba ye ko kimela na Congo pour ke bazwa solution donc esika mutazo kimela esika o mutazo ndimeke lo biko ezali moto nyoso zane sika moko oya kimelaka moto nyoso zane sika moko oya kanza ko kimina soki yindi tumona ka ba politisye ba mboka na biso soki e makambe yindi mona ke aluke kimela luki ya zui loko zana passeport soit américain soit français soit belge soit passeport moko ya ba anglais o mona muta kimina mboka oyo ya lukaka kozila passeport to azwaka identité ya mboka na ake loko la réfugié to mona ba réfugié politique bazali ba réfugié ndenge na ndenge mais awa na litang otro tanga nelo ba yebisi biso vomie ko se réfugié e pa na Nzambe ki pa na bato pourquoi ko se réfugié pa na Nzambe parce que réfugié solo eza bato te mais réfugié solo eza Nzambe et na dimanche tantôt ça qui to ben mkana na proverbe chapitre 18 verset 10 bible le bien que le nom de l'Éternel est une tour forte au légis et ses refuges to ba ki kombo Nzambe eza tour moko ya ilenda o ba yenge ben bazo kimela donc to moni Yesu Kristo wa Nazareth aza vrai refuge na cause na ba problème na se confier na ba voka na ngai c'est bien par rapport organisation qui ko za na voka za na mo lisumuté koza médecin mo landla kayo santé na yo ezali sumuté koza lana na magistrat mo ko za pona makamu na yo ezali sumuté koza pena ba conseiller mo juridique to koza pena ba conseiller mo spirituel to banani so likame kimina kima pana bona zo conseil ezape li sumuté bien-aimé mais la bible dit ceci vomé se réfugier à l'Éternel qui aux hommes les réfugia solo eza batuté mais refuge à kolo ya solo ezali kolo ye moko Yesu Kristo na Nazareth ndaza vrai refuge pour na biso tant makambo ezo koma na ba vie na biso tant makambo ezo beba na kata ba vie na biso na ba ministère na ba santé na biso na misala oto zali esenga na biso to kima e pa ya moto oyo ba kimelaka e moto ngo ba bengi Yesu Kristo na Nazareth ndaza e kimelo solo et qui me l'abomo ya bato kazaka na tonga mali les Yesu Kristo Nazareth o soko kimé pa na ye o kozala jamais déci bato nyos ba se réfugier pa na ye bato nyos ba kimé pa na Yesu Kristo Nazareth bazala jamais déci yango vaut mieux chercher un refuge à l'Éternel que de se confier aux hommes pas importe ba kombo ya bato kozala mo ba conseil bazala bato bango peso ba suki bazala pene sika mo ba kimé laka bato mususu basali bato lokola ba refuge na bango bato mususu basali ba fétiche lokola ba refuge na bango bato mususu basali ba être humain bato bazan ba puissance mo ya sorcellerie ki banganga basi bango lokola ba refuge na bango mais bien aimé za refuge à soloté la vraie refuge ezay pa Yesu Kristo Nazareth tika tozo makomi na Nzambe to tanga bible na kombo na Yesu Kristo Tozana mukanda na Psaume 118 tozui verset 6 na soka tiska na kosuka na bani na 6 pour la compréhension alertine na sepi na banana 6 ba Bible L'Éternel est pour moi je ne crains rien que peut faire des hommes Muyimbi David bandi koloba abinzamba za ponanga na kobange loko mokote nini bato bakoki kosalanga
7, Abiboué. L'Éternel est mon secours et je me réjouis à la vie de mes ennemis. Abi Yahweh Nzambe aza ekimelo nanga. Nazobanga te ko sepela liboso ya bangonya nanga. Toko développant malembe malembe. 8, esika tozwi thème na biso babi. Mieux vaut chercher un refuge à l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge à l'Éternel que de se confier à l'homme. Ezamala mo mingi koleka koluka ekimelo epai ya Nzambe ke koyeka mela bato. Ezamala mo mingi koluka ekimelo epai ya Yahweh Nzambe ke koyeka mela bato. Tozo continue. 9 balobi susinini. Mieux vaut chercher un refuge à l'Éternel que de se confier au grand. Eza malamu mingi koluka ekimelo epai na Nzambe ke koyeka mela bato. Grand zongo na ba forme okozula ngo bato bazan leva dignité, ba ministre, ba député, ba gouverneur, ba obazan lokola ba grand ya ba pays. Otoka, c'est un grand homme de notre pays, bato ba komisara wana. Eza malamu koluka ekimelo epai na Nzambe ke koluka epai na bato parce que baza bato. Toko développer ngo. Nazui dizi. Toutes les nations m'environnant, au nom de l'Éternel, je les traite en pièces. Moïmba, bikolo nyonso ezingelinga. Mais na kombo ya Nzambe nazo traite bango en pièces. Tozo mona la force ya kombo ya Yesu Christ à Nazareth. Na sauté 11. Na sauté susu 12, na sauté 13. Bibi, tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Ozo tindi kanga pona koya. Mela wenzambe ayeko mema seko na bomo enangai. 14. L'Éternel est ma force, et le sujet de mes louanges, c'est à lui qui m'a sauvé. Ya wenzambe aza makasi nanga, aza sujet ako kumise nanga nzambe, yende abiki saki ngai. 15. Vekse ona sepeno makasi, so ozana Bible ayo, sounye vekse oyo, sounye ango vrema, namukana na Psaume 118, verset 15. Sounyan, Babini. Des cris de triomphe et de salut se lèvent dans le temple de juste. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Balbiboué. Bakria elonga. Peya lobiko. Et symbola mina nda kwa ba yenge beni. Peya wenzambe alakisi le boko na yatom. A symboli le boko na ye ya mobali yanguya. Bien aimé dans le Seigneur, chaque fois, et ce que Baro le la droite de l'Éternel, cela veut dire la force du mot quelconque. La droite de l'Éternel a représenté force, oyo, batouazan en côté. Ce qu'on la droite de l'Éternel, tout le monde a force. David a dit, bah, cria et longa, quand Babi a écrit des triomphes. Triomphe, Ezali, victoire, moko yama kasiko leka. Deja, plus que victoire. Des espoirs moi yamakasi kolika. Et Balbi soussini, la droite de l'Éternel s'élève, la droite de l'Éternel manifeste sa force. Na 17 et 14 qui la Balbi, je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Tika moyenge benimoko, tika molongi moko, tika mo nzambe moko, abet la Yesu Christ à Nazareth, maboko makasi, nzambo azolongi sabiso, na bitumba ya molili, David alobi makambu ya motuya. David a tatoli makambu oyo bato malamu susu zaka inyora nango ya koyeba makambu oyo. Yo yeka mela nani bieneme. Papa mamande komosi o yeka mela nani. Nana za pui na yo. Nana za pui na yo. Nani aza esika yo. Yoze aza ekimelo na yo. Bieneme dale senye David a kompona ki makambu. Abiba kriya elonga. Et symbole ami na tanti ya ba juste. Nzambalo la pambo la bato nyonso boza connecté. Nzambalo la pambo la bato nyonso o bozo partager message. Nzambalo la pambo la bato nyonso bozo like. Nzambalo la pambo la bato nyonso bozo mina ligne pour na koyoka Nzambe na nzela na nga. C'est toujours moi votre humble serviteur, les missionnaires Kossi, les jeunes lions. Bien-aimés dans le Seigneur, a watozo mona li solo nzembo ya David azo sala. David nde azo yemba nzembo oyo. Na basiko, sansu yekome lakie. David abi nzamba za ponanga, na kobanga nini. Nini bato bako kiko salanga.
nzamba za pona nga na kubanga nini pe nini bat bako yiko sala nga. Bile mida le sena inaibu sawo ke zalambu tunesengo paske Yesu Kristo Nazareth azana ngambu na yo. Zalambu tunesengo paske nzambe nde azana ngambu na yo. Ko sepela te pona bambongo zana ngo. Ko sepela ka ate pona ba relasyo zana ngo. Ko sepela ka ate pona ba mapango zana ngo pona ba bia zana ngo. Me sepela po Yesu Kristo Nazareth nde azana ngambu na yo. Yango yiko zale sengo pe yango za force na yo. Tango zamba zana ngambu na yo. Oyo nyonso ekoki kozala nango lelo lobi ekodefendre oti deva bitumba molimo. Avoka koyo defendre na bitumba moyi boye ake kosamba pe mamusu pazana ba limite akosuka pe. Mena bitumba molimo ozana posa ya bavoka mukili ote mozana posa avoka moko isapele Jésus-Christ de Nazareth o Yesu kazana ngambu nayo akodefendre kana yo akodefendre procès nayo e okomona okolonga na bitumba oyo ba kosambisa yo. David a comprendre abinzamba za pona nga nakobanga lokote. Pourquoi bina kobanga lokote? Ne crains rien ezamo oyo ba komango 366 fois na Bible. Ne crains rien. Kobanda na Genèse, tu quitte na si Apocalypse 6 Bible comment 366. Cela veut dire quoi? Au calendrier toi c'est le calendrier romain et ça peut composer dans 365 ou 366, ça dépend pas ya banen ning varia. Na kata calendrier romain to c'est là ka, ils ont 365 din expliquer et nzamba ingolbani chaque jour moto zaka na sentiment ya kobanga, moto zaka na émotion ya kobanga, moto banga ka vie. Chaque jour, mouta zana makambo e bangi saka yo, nako lia nini lobi, nako lata nini, nako sala ndenge nini, nako bima ndenge nini, nako sala ndenge nini, nako boko labana ndenge nini. Chaque jour, di mwe mouta zo bangi loko mouta. Papa, mama ndi ko mwa samba lo zona nangayi, ko bangi loko mouta na makambo ni suzo komino paske nzamba yebi. David abi, ntamba za po nanga nako bangi loko te. Abi nini batu bakoki ko salanga? Abi nakobanga te ko sepela libosa bangoni na ngai. Nangina fongola parenthèse mo pena okanga. Lelo bana nzambe to komo ba pere spirituel. Bana nzambe tulbaka tolinga ka nzambe. Tulbaka tuzala confesse nzambe meto banga rabatu. Lelo moto pumba la msusu sepela na bozuni na ye, azo banga ko sepela na bozuni, pourquoi? Parce que fami bako tia ye miso. Azo banga ko sepela na bozuni parce que fami bako lia ye. Mwana mamuta sambe la naboko zwa vituma, oui, bien aimé, bilon soa muda ona sagesse. Meme ye su tanga bota maki. Tamba manj ba ye ko rendre ye visite, na ko zonga na ye. Bibi lo bi, nzamba bimeli, Marie pe abimini Joseph ebo kimi sa mwana pou fa Herode zana pou sa azolo ka bomisa mwana. Oui. Mais zana la ta moko ba banga kate ko temwane o nzamba wasala pona bo mwana yo. David abi nzamba za pona nga na ko banga te ko sepela liboso ya bangunya na nga. Batu mingi lelo awasala mbongo ne ya pasi na ba iver ko bima. Na ba malili abimi tongwa akangami na nzela. Don mbala mususu makilezo bima na pasi mauvais mais maquillé bimi na monoko moto na zola moto pona ka ko luka mbongo azupe mbongo pa zo gagner pe ba mbongo na zo ko gagner mais pour muta lia ma msu mbongo na ndenge singeli pour muta soma ma msu la bandenge singeli pour muta atonga ma msu ndenge singeli azo banga bitumba ya famille azo banga ne pourquoi parce que famille bazana ngo se ba monya tongi boye ba mona yendi ka bongi ba ko sala ma pe muta zo banga même ko sepela pona mbongo o ya yemo azo sala ya pasi bien metia ni ko zo sala mbongo ngo tia ni zo sala mbongo ngo bien aimé dans le Seigneur. David a comprendre ki makambo abinzamba za pona nga na ko banga eloko moko te nini bato ba ko ki ko sala nga. Ne crains rien et commande 366 fois dans la Bible. Ça veut dire ceux qui le lo bangi lobiko, ceux qui le lo bangi ou affronter ko bangango, lobipo bangi ou ko affrontant chaque jour muta zo banga chaque jour pendant ba yesa mutoke, ne crains rien. Le lo bana nzambe
tokomi na ba problème moi na nzambe azo banga bitumba mutu mo linga bitumba te même nga pe na linga bitumba te mais soki ye na banga te parce que nazara na problème moko nazara na position mo on azo na bible konsa ma proverbe chapitre 30 verset 30 Bible le bien à Proverbe chapitre 30 verset 30 babi lion azan ya baba mokonja banyama abanga katalika mo mokote ezamoye o ngai siko yope na banga kate comment ba pagano bazo sala vantage ya ba bien na bango na télé o mokili mo mezotala bazo banga pété misisa ko lekana te babi ki bon les 20 na zoza boye les 14 na zongi et les 20 na kini mboka boye les 30 na zongi après ça les 5 décembre na zoki na mboka boye azo tanga ba komba mboka na teva pcp programme na ya tangi ba mboka na union soke na télé muta ko freiner pas ça té mais ba na nzambe to lata discrétion to zo banga David alobi l'éternel est pour moi je ne crains rien que peut faire des hommes ni ba ko yiko salanga David a compris que Batouba a sangé le commenté aussi longtemps. Nazana nzamba bomoi. Namunokoto yembaka. Nazana nzambe. Oyaleki banzambe nyonso. Mais bien aimé tous au banga. Na obanga kotia meme. Soko teka bo amona ndike na komi na mbongo. Mais bien aimé zobi matongo. Ozo sala mbongo pona musala nini. Mutu msu azo sala. Mais à quoi qu'il y a bien été, à quoi qu'on l'a bien été, à quoi ça m'a bien été, pourquoi à pas banga, à ce banga naïe, famille à botami, oh bien aimé dans le Seigneur, David a dit l'éternel, pour moi je ne crains rien, que peut faire des hommes, j'ai réjoui à la vie de mes ennemis. Na ko banga te ko sepela li bo so bangonya na ngai. Cela veut dire quoi? Mongonya na ngai yewana wa bunta ngai azota langa ma moninga pe na latibie, a moninga pe na sombi lo pango, a moninga pe na sotonga, a moninga pe na zobuka la bana bien, a moninga pe na zotanga sa bana bien, bana ampi bazozo a diplome, bana ampi bazozo bazotanga ba kasa malonga. Pero sane lo kote. Na ba afeksio mingi. Ninja Bibelobi, vous les petits enfants, vous êtes dédiés, vous avez vaincu car celui qui est à vous est plus fort que celui qui est dans ce monde. Vous les petits enfants, vous êtes dédiés, vous avez vaincu car celui qui est à vous est plus fort que celui qui est dans ce monde. Mais pourquoi celui qui est à nous est plus fort que celui qui est dans ce monde, mais tu banga celui qui est dans ce monde? Pourquoi tu banga au hasard dans mon kili oyo? Ni ne zo salabiso tu banga au hasard dans mon kili oyo. Aussi longtemps, tu za bana le roi des rois aussi longtemps toza batu oyo Yesu Kristo Nazareth vindicate na biso kat na biso tozo me ma arche de l'alliance que za Jésus-Christ de Nazareth pas vindicate na biso ozo long se biso me na bitu ma mulimo me tozo banga pourquoi tozo banga bien aimé ce n'est pourquoi tozo banga pourquoi tozo banga nabaki la main la main de Dieu Zali, main à main. Ils te feront la guerre, mais ils ne te feront pas. Les malheurs attendent souvent les justes, mais l'éternel en délivre toujours. Mais en Zambé, échange à la position, il y a Bangouni en Abisso. Ils te feront la guerre, mais ils ne te feront pas. Mais en Zambé, ils auront changé position. À Titi, il y a Bangouni en Abisso. Il y a un fou, il y a un Abisso qui banga. Oui, tout ça n'a pas cette discrétion. Tout ça, il y a la discrétion. Il faut avoir la discrétion. Mais il y a un coma qui banga. Ti Satana cela veut dire quoi? Nzamboza makasite ya kobati langa yango nazo banga Satana. Tandal ba makambo na talaka makamoni to sala na Nzambe. Na tala ba voyage missionnaire to sala oké vraiment na mboka kikonka côté ya sango malamu. Bien-aimé na ke côté ya sango malamu pour nous présenter du Christ déjà passé. Donc, c'était dans bah, 2019, je crois bien. Côté ça, mon malam, pour nous représenter votre crise. Na keko sala commerce, na keko sala makambwa famite. Na ke voyage missionnaire côté à sango malam à Yesu Kristo Nazareth na mboka ya Congo central précisément na Kikonka, na ville à Kikonka. Bandeko ba ebi Congo central ba ebi Kikonka.
Eza mboka oyu ki ndoki za makasi. Eza mboka oyu makamabe za makasi. Na keko yebi sa pwono yesu atike bonga la motema yesu alingio yesu azo zonga. E ba sorsi ya mboka na ba se ligue kontre nga. Ba sali komplo po ba luka ba bondisa nga. Po ba luka ba bomanga. Bien aimé, les amis, pour éviter qu'il y ait déjà dimanche dans le voyage, plutôt lundi, à partir de dimanche, je vais faire fièvre à ma casse, je vais faire un exemple dans le côté. Quel que soit ma nerve, il y a Satan, na kokende. Bien aimé, tu vas dire kokende. Tu as comme une santé au dérangé. Or, ça, qui est pour le cas, il y a kofa, pour la tête à madame. Premier jour, tu as comme. Deuxième jour, il y a activité, bien aimé. Na se retrouvé fièvre. On va bazo ko annoncer que surtout bengi moté ya leka. Moté ikuna na kata ndako ba sa me pona moté ya maté ya. Nga kuna na kata ndako na permanence ce kanzaki na zo lenga na mali na bi satan zam ta lokuta a longa ngate. So ki le lo linga ki azo témoignage na vina ngaki to bel sa ki missionnaire ya ki le lo ko échoué. Bien-aimé kaka na se ya malade na kei côté ya son malam na tei ba to bika lo banza ba to accepta ki sa mona bango ba to ba kangola mana délivrance. Et le kinango. Et mon conseil aux autres prier boye. Dans un monde affiche, ba katie longinanga, ba kena on anda kumoko. Ba sa ba incartation, pour kena koufa. Saint-Esprit ebi singai. Kome ka kome la kis nan mboka ki konkate. Kome ka ko zwape tonga nan mboka ki konkate. Siko mouto azo bela. So y fiyavre matingai. Tu sais na basse na nzambe Evangeliste Emmanuel qui sait nzamba la pambolaye tu sais na basse na nzambe pasteur Edie merci muzo la nzamba pambolaye tu tambe na basse na nzambe nepsi ka passer zo vis ko fo pakula nga na nzoto pa pakula nga tu bo prier bo prier bien aimé or ba tomba basala ki likopa basala ki complot pona ko luka ko baby sa vie nanga pona ko luka ko boma mais bien aimé loko na ki mission nzambe. Différence entre ma chef na biso mukili na chef na biso za Yesu Kristo na za tezani chef mukili so peso mission de service wa peso ordre ya mission ba peso mbongo kende ya tikali mais chef na biso Yesu Kristo na za so kwa tindi yo mission bien aimé dans le Seigneur a accompagné yemo kwa accompagner na mission wana tala pa comme ko malamu atinda a travailler ke yemo kote pourquoi parce que bike milio o atindi yo ba lo bazali ba pika bazali yemo kwa accompagner na mission pour na ko épargner na ba danger nyonso j'étais accompagné na chef ya mission o yemo ko Yesu Kristo na za ta tamsanga pe abaki siko yebisa ngai kosi si on forme des complots contre toi cela ne vient pas de moi le quoi ba complot était pas nzambe ti basa ki complot pour que na kufa na terrain ya mission mais nzamba lingere te na kufa pourquoi parce que ayeba ki fona te ya makambo o le nebi sa moto mo ozobanga mingi tellement ozobanga mingi bien aimé ozo si sa force nzambe na bomwe na yo nzambe na biso za présent na évoluer David alobi. Vaut mieux koluka ekimelo ya solo epai na nzambe ke koluka ngo epai na bato. Yo nana za ekimelo na yo oluka ke kimelo ya solo wapi. David abi vaut mieux koluka ekimelo refuge ya solo epai na nzambe ke epai na bato. Bien aimé toi qui na fin de l'année. Tozo pou san faire fin de l'année. Ndengo zo kanisa ko préparer année na yo. Donzo kanisa ke o fete ozo somba deja ba kado pona bana ozo sala ba ozo dekore nda ozo somba ba sapin pona ko tiana nda pona decoration nda ko pona ko fete fete moko malamu bien aimé dans le Seigneur yebaka ngo pe satana pe azo préparer fete pona fin de l'année. Ndenga yo kaza ko yo kaza ko pesa bana ba kado ndenga kaza ko pesa mbali to mo sino kado ndenga bana ba kaza ko pesa mama to ba parana bino ba kado ndenga mo pesa tana zo linga pesa vina yo kado na monde atenebre yango siko fo o luka ekimela so le pain na nzambe o se refugier pain na nzambe pour que o zama kasi tango zo fete mo kolwana o zo fete en vie ba ngunya na ba kanisa ki yo kufa me simbite o lo ba lokola Joseph o lo ba ki na Bible na Genèse chapitre 50 verset 20 ils ont médité de me faire du mal mais l'Éternel dit l'a changé en bien. Ils sont là bien-aimés bazana présent
bazo luka basa la omabe. Bazo luka ba pesa yo mbeka ya tenebre. Bazo luka ba sacrifie vina yo. Bazo luka ba lelisa yo. Me mo yembi awa David alabi vo mie, mie vo ya kwa se refije pa na nzambe ke pa na bato. Parfois, quand ça, bon, on est au fêter rapide. Les enfants, cette année, on va fêter où? Bon, c'est le programme. Non, tu es dans le songolo, tu es dans le pakala. Bien aimé, nous avons dit que nous avons dit pakala. Bon, on peut voir quand ça, on va mettre mon cimetière, son cimetière pakala. Mais pour balon à yoté, pour banga te, pour puissant 118, verset 6, tu es dans le 17, tu es dans le temps, et tu parti dans la vie, et Seigneur, tu es réfugié par la Zambie. Yesu Kristo na Nazareth. Aza refuge oyo soki muta kimele pa na ye moto alongi libela. Celui qui fait ma force. Ta on a koma na suka, Yesu aka seko. Pourquoi? Parce que na tale la kaye. Soko kimye pa na ye. Soko ye kameli Yesu Kristo na Nazareth, bien aimé dans le Seigneur, ozwa lobiko oyo muta okote koko botu la zate. Tant ou Yesu kimi ba Yesu a simi yon lobo, la Bible dit ceci, ce que l'Éternel tient dans son main, personne peut les ravir. O nzamba simi yon lobo konan goya, mokote a botu la kaye. Mieux vaut chercher un refuge à l'Éternel que de se confier aux hommes. Mieux vaut chercher un refuge à l'Éternel. Et qui me l'on a dit? Et qui me l'on a dit? Mieux vaut chercher un refuge à l'Éternel. L'Éternel dit, il est le secours qui ne manque jamais dans les jours de détresse. Lorsque Mouta l'oké, qui me l'on a dit en Zambé, Mouta bomba mi solo, na kata refuge en Zambé, protection zawana. Na kata na refuge en Zambé, sécurité zawana. Na kata refuge en Zambé, liberté zawana. Parce que quand tu refuses en jambe, liberté, Saint-Esprit de Renaga. Or, la Bible dit ceci, là où il y a l'Esprit de Dieu, là où il y a la liberté. Liberté en jambe, n'aime de René. Si tu as la sécurité, tu as la symbiote. Ou comme il y a la sauce dans la carte à Moulangi. Plutôt comme il y a la paix dans la carte à Moulangi. A ta sauce, tu as dit que tu as la Moulangi. A encore été bec, il n'aime de l'emba. Pourquoi? Parce que ce sont les gens qui ont été refugiés dans la Moulangi. Or, ce qu'on a plus que Moulangi, on a un refuge à solo. David a continué ko loba etabi bi kolonyo se zinginga kasi na komba ya wenzambe nazo traité bango en pièce. Tanga bi ke bi kolonyo se zinginga mais na komba ya wenzambe nazo ko traité bango en pièce. Tomo na ka le nom de l'Éternel za na force mo kolika. Komba Yesu Kristo na Nazareth za na force. Bi kolonyo zingiye. Malbite ke na luki bashar. Habite kina singi intervasi ya oni. Habite kina singi intervasi ya batu songolo pakala. Ona singi basoda ba uta risiba ya. Ona singi te intervasi uta songolo pakala ya. Mabi ono de l'Éternel je le traite en pièce. Ko traite en pièce, c'est ça, c'est la ngolbani. Apandi bango mikie, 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 mikie. Donc apandi bango mikie, mikie. Nabi kolo e singi ye. David apandi bango mikie, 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 mikie. David abakisabi ozo tindika nga pona kweya me ya wenzambe aye siku na nga yiko siku inga ndiko mwasi ndiko mbali papa mama ndiko mwasi ozo landanga mbamsu vino si batindika kion mbamsu si batindiki yo dena libulu ya esprit de mort mbamsu si batindiki yo na libulu ya deception mbamsu si batindiki yo na libulu il y a blocage mbamsusi batindi kyo na libulu ya freinage mbamsusi batindi kyo na libulu ya malédiction mbamsusi batindi kyo na libulu ya perte de mémoire mbamsusi batindi kyo na libulu ya sécheresse mbamsusi batindi kyo na libulu ya malédiction mbamsusi batindi kyo na libulu ya complication mbamsusi batindi kyo na libulu ya makamabe. Il y a divorce. Mais David a dit, aujourd'hui, il n'y a pas de pona kouéa. Mais il y a un zambé, il y a un kangwalanga.
Nazo bisa moto moko libolo nyonso nazo sala déclaration na kombo na Yesu Kristo Nazareth libolo nyonso si batu mabeba tindika kiyo libolo nyonso si okoya ki libolo nyonso si odindaki ezala libolo ya kufa na bimisio na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth na bimisio na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth nazo présenter yo moto oya yaka seko na bapasi na biso ka elite ki d'aller d'entrée il évoquait l'éternel Dieu ayaki ko kango na bango na bel Yesu Kristo Nazareth akota na libulu nyoso bakanga vina yo libulu nyoso batindika kiyo ezala na village natal tata na bino ezala na village natal mama na bino ezala na village natal ya belle famille na yo eke bakanga kiyo ona kati ya mulangi ona se ya mai ona se ya zamba o bakanga kiyo songolo pakala pa mutu moko songolo pakala nazo declare libulu wana elache yo lelo libulu wana elache yo lelo bima na kombo na Yesu Kristo Nazareth na permission na kati ya libulu wana David abi ozo tindi kanga pona koya meya wenzambe ayeko kangolanga nazoba no kangola mana kombo na Yesu Kristo Nazareth bazo tindi kona libuloni mba musuba tindi kaki ba mbongo no nakati ya libulu mo songolo esengo libala yo vivara ngote batindi kona libulu maladi yo sufra kaka banda banda kobela 25 ka yango 10 ans deja yango 15 ans yango ma musu 5 ans yango banda banda ko sufri likamoko o sufra maladi moko songolo pakala bene mina le seigneur libulu batindi kaki me lelo Yesu Kristo Nazareth azokota na kata libulu wana no po ya bela me po bimisu na kata libulu wa maladi oko kangola ma pe ozo kangola ma na kombo na Yesu Kristo Nazareth nazo yebisa moto moko nazo yebisa batonyo sote me nazo yebisa moto zo ndima makambo oyo ndi nazo yebisa nazo yebisa moto zo ndima ke Yesu Kristo Nazareth za capable ya ko kangola ya ko bimisa batu na kata libulu yende nazo yebisa pe moto ndi nazo yebisa bongo zo sala mela yo bongo na kombo na Yesu Kristo Nazareth nzamba pambolo bien-aimé nzamba kanisa yo David abi bikolo nyo se zinginga kasi na kombo nzambe nazo traité bango en pièce bikolo nyo se zinginga je m'excuse bikolo nyo se zinginga me nazo traité bango en pièce na kombo ya nzambe nzamba tika ba oya yete Yesu Kristo Nazareth atika ka ba oya yete David azo koba abaki si koloba yete alabis koni abi des cris de triomphe abiba kia ba elonga pe a lobiko e sembola mina ndapu ya ba yenge beni nazo yebisa mo yenge beni moko ba cri ya triomphe ya ba esengo ya ba elonga ezo sembola mananda kuna yo pe lobiko ezo kota na kati ya vina yo na kati ya via bana na yo na kati ya via musala na yo na kati ya via mobali na yo na kati ya via mosi na yo na kati ya via bande kono ba cri ya elonga ezo kota ya wenzamba zo sembola loboko nangu yani kwa na moto moko nazo yebisa bato yo sote nazo yebisa yo bien aimé dans le seigneur zamba zo sembola loboko na nguya eta muzamba sembola loboko na nguya bene mi da le seigneur moto mote asala makoki ya ko kiti sa loboko nzamba eta muzamba sembola na bomoi na yo ah nzamba pambola David alba makambo ze important nzamba kanisa David abiba kia elonga e sembola mina tanta ba e ba juste nzamba pambola David abinzambe azo sembola do boko na nguya nzamba pambola yi azaki na revelation makambo abaki sikolo banini alobi droite nzambe e la kisingo ya ba dia droite nzambe e la sa puissance la droite de l'éternel il a sa puissance il a sa autorité il a sa pivot kubanga banga tende ko kubanga te bitumbizo te mina yo zamba lo la yebio oko sepela libosa bangonya na bawasala ile ko mokote bazo tindi ka yo pokoya me ba longa yo te bazo ngo kota na kata libula deception o kota libula ya divorce me ko simba te bitumango uta na famille tata na yo uta na famille mama na yo uta na belle famille na quartier na entourage bien aimé ko simba yo te pourquoi parce que o ya simbio na loboko aza na makoki ya ko batela yo ata ko 18000 personnes ba yo ko bondisa yo Yesu moko azolonga 18000 personnes nazo ke na ko chite pona to sambela na 17 David abini non je ne mourrai pas. Je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel.
abi na kufa te na ko vivre na ko simba o nzamba bongisa pona nga na zebi sa moto moko o ko kufa te ko simba o nzamba bongisa pona yo cela veut dire quoi David anga ba tout simplement ni anga ko banini ngai David na ibike na ko kufa me liwa e wuti na maboka ba te ko simba nga te soki enjo na ko kufa liwa ya nzambe na séjour normal e bina mukana na Genèse chapitre 15 verset 15 nzamba ya pse Abraham o ko vivre vimoko erese o ko kufa na age avancé pe ba ko kondona honneur nyonso cela veut dire quoi soit nzambe zali to kufa na ba age avancé ezali to kufa na ba 60 ans ezali to kufa na ba 70 ans ezali to kufa na ba 80 ans eza fo kufa na ba age ou eza avancé pourquoi po beta 100 ans na bango ngai na rome na mokili oyo non pour na vivre vimoko pénible mais pour na vivre vimoko eza paisible na ko kufa te bien mais singelo confesser mal ba bona no kona yo pour le David a kufa mais a ebsa ki biso je ne mourrai pas pourquoi parce que ba tbane ko sala ebi to manga ko baka ke liwe ezo te pa na ba to ngote ko simba ngai bien mais dans le seigneur ba to ba sala ba complot pour ba luka yo kufa mais na yebi si bango liwe ezo te pa na ba to ko simba yo te ceux qui ba tie mutambo kufa ceux qui nzamba ba ko kufa na 2000 50 soyi dans 2050 kokite kokufa te liweza ni naturel to kokufa un jour pona to mona nzambe singe to lika pa liwa soki Yesu Kristo amizongele te mais na kokufa na séjour na nga normal non liwa ya bato na zoyi bisa moto mo soki bataki ombeka ya tenebre pona ne oyo soki bataki ba na ombeka ya tenebre pona ne oyo na zoyi bisa bako ki eza na moto moko azaki mbeke koka pona yo ebi tong bato ne ko sala masumu souverain sacrificateur no ko ta parent mbala moko mais Yesu Kristo na zato zaki puisque souverain sacrificateur tant en une zambala kota une fois atumba mbeka mbeko atumba ke zaki yemoko donc yemoko muto mbeka ami tumi mbeka pona ngai na yo oza mbeka ya tenebre te o nyo sa kanga ki na coffre moko po aboma vie na yo o nyo sa kanga ki na coffre moko po asakani na vie na yo na zo déclarer eko simba te parce que yo za mbeka ya tenebre te li wanyo so bazo lo ke na yo li wanyo so lo ke na bana na yo li wanyo so lo ke bande ko na yo eko simba te parce que yo za peuple moko mis à part ce qui lui est eko passer outre eko passer outre eko passer outre nazoye bisa moto nyaso te nazoye bisa moto zon di mama loba oyo malba o nazoye bisa yo eza histoire donc tant que ça bisa na classité que o manger là comment qui to moto songlo comment qui mais eza histoire oyo ba tie bisa bisa na biblia lo banzambe ndena zo bande ko kokosa makati na yo okokufa liwa abatu te bane ba oluka liwa na yo bane ba ngba ote vi na yo David a dit non je ne mourrai pas je vivrai. Azen na posa bo moi. Azen na posa bo moi. Ah, na zo posa to muto posa bo moi. Notre Dieu Jésus-Christ de Nazareth, il s'appelle le chemin, la vérité et la vie. Comme on a ezali, nzela bo moi. Comme on a ezali, nzela bo solo pe bo moi. Ye ndaza na ngamu no pona ko longisa na bitumba o ezuluka na vie na yo. Na zo ka liwa na yo. Na zo luka yo kufa bien aimé. Na zo luka ote vi na yo. Na zo luka vi na yo kufa. Na zo luka sakrifye vi na yo. Ozambe katene po te. Soki moto moko kota ki li kelemba po apesa yo na Desambre. Na yebi shi yo bien aimé dans le Seigneur. Yesu Kristo Nazareth asa moto e pesa ma ki po na Desambre na yo pour que obika. Bako sala yo loko moko te. Ndengo banda ki ane oyo. Ndengo ko suki sa ango. Soko banda ki ango samba na oko zwa mwana. Zamba za kapable. Meme na tan oyo kanchita visite li bomuna yo. Ana mwona moto ma aja avansim. Na age moko avancé ndamba sani idro na matrice ya moto a chauffer matrice ya moto pour que mutazo amona age avancé tamba tamba ki menopause muta mona en suba période na yete mais abota le temps des miracles n'est pas passé n'est pas fini nazo yebisa soko ile ke oluki e ki melo ce n'est pas na nzambe quelque soit bitu mezo comme na vie na yo quelque soit ba complication quelque soit ba problème ya na vie na yo ben me ba longa yo te pourquoi parce que moto yo sa la promesse asa fidèle moto a pesa ki la ka asa fidèle na zo déclare pour na yo lokolo luki refuge pas na nzambe lokolo kimile pas na nzambe non tu ne mourrais pas liwe uti pas na bato eko simba yote eko simba yote eko simba yote eko simba bana na yote eko simba bakoko na yote eko simba mosi na yote eko simba mobali na yote eko simba pe ba faire na yote o mort physique o mort financier o mort spirituel eko simba yote na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Nzamba pambola bandimi nyonso abere
bato ba vérifier ba écriture bato tonton pe ça ba vexer bazo koma pe bazo vérifier makambo e koma mi wana e aussi mbayote e aussi mbayote nazo lukali wana vina yo nanazo lukali wana vina yo liwa wana ko simba yote bien aimé dans le Seigneur nazo lukali wana ministère na yo musa na nzambo zo landaka nazo lukali wana ya ba projet na yo et simba te nzamba lola azana makoki nyonso David a une confiance en nzambi je m'excuse ebeki ko kufa na ye mais liwa yote pa bato ezaki calculer David te bien mes anga na wote ya bino enjo na kokufa eza yom tozo landa na enjo kokufa eza mtakola na ngo par rediffusion enjo to kokufa mais dio e uti baba to sima ngate mwana ila ka kufa rate ata batili yo poison kokufa te na zaka victime a poison na kufa rate pourquoi parce que tanange kokaka te manga bo manga yi na ba séjour na nga normalité benga ba réduire mikolo na nga pour que am na nga un jour e koma era esprit na nga koma era mais nzamba lo la permettre en ngote si on forme des projets contre toi si on forme des complots contre toi maman si on forme des complots contre toi ma sœur si on forme des complots contre toi ma mon frère, si on forme de complot contre toi, papa, cela ne vient pas de l'Éternel. Cela veut dire quoi? Eko simba yote. Ma complot, bango eko simba yote. Nana kota kili kelemba pour sacrifier vie na yo. David a dit, j'ai réjoui à la vie de mes ennemis. Nazo banga te ko sepia libo sa ongonye nanga. David a dit, ko loke kime lo pa nzambe. Si comme muta kota kili kelemba, yo bon maman li kelemba non comme no yesi ko sa nazarat. O bon mi kat na ye, muta ko simbo azate. Bas sala bon ba complot. Bas sala bon ba projet. Ba bo kan mo blog ma beli bo. Ya partement na yo. Bas sala bon ba biki la ki la mbo ke ska bazali. Ba lo ba bon ma kambo ba ko iko loba. Ba bina na bango de ba ko bina. Ba simba ba o santé, ba ko simba yo, me ba ko longa yo te. Parce que moto oyo a penga ki na mokili azana contrôle na yo si on forme de complot contre toi cela ne vient pas de l'Éternel et lo gese pe sanga ya ngwana si ba sali ba complot contre nga e uti pa nzambe te loko e uti pa na nzambe te ba olonga ngate na simba mana oya leki likolo na nyoso na simba mana moto oyo azana makoki nyoso bien mena na simba bo moyi na yo nana simba vi na yo aussi mama pa ya moto nini nana simba libota na yo lelo et singo za libota na mimona tro na ngole pa yesu ke sa na za tuke ko simbi sango to le ke kimela solo e bina bamboka na biso so muta sali mabe akima na ambasade bexile politisien mi bakima ba ambassade wa akimi na ambassade États-Unis akima na ambassade France akimi na ambassade Belgique ba on est ba ko protéger so ki camion ya ambassadeur na mboka moko songolo pa ka zo représenter pays ki so mta kimi na kata ambassade ba osimba ete tamta zana problème na président de la République ba ko toucher ete pour ko tina ambassade comme na mboka mususu bongo Yesu Kristo na Nazareth aza plus que ba ambassade ya mokili yenda ze kimi la soso kimi kat na Yesu Kristo ozwi sekirite ya solo. Bien-aimé, nini zo bang sa yo. David a dit l'Éternel pour moi, je ne crains rien. Que peut faire des hommes? Ni bat bo salanga. Ozo banga déjà nini. Ozo banga pona ni. Yo mo na tongo bima na hiver. Yo mona tongo tongo wana na malili au cinéma lili poke woluka mbongo mba msusu zuli andela ndela ponyo komi presna ke koluka me mbongo ozo luka ozo banga ko liango poka paske batu ba otanga ka sugi yo bangi ko liango meme koloko kufa tu msuba olilo yango e muto te bi pasa mbongo ante akolilo yango na salon nyaso akolilo yango sa kontrol paske amoni na opacity lokolo zo mona pasa na mbongo na bien-aimé soutenir musala nzambe lia mbongo na yo somba lata mela tiana musala na nzambe komo mta ko ikoluka refuge na pisi exemple ya ngamuko
comment va kanda ki mena ba ki ou atambla ki nanga Yesu Kristo Nazareth akoy ko tika ngate na sele ba déplacement trop na bandi voyage missionnaire na 2023 nzamba pambola papa nanga les missionnaires apote tchei ki asala waza na mboka Angola nzamba kanisa ye ko banda 2003 na bandi mission kote na ba mboka na ba plateau de bateke sika ba kindo kezali na ba ki kingada na ba kisha na ba ferme na ba bwene na ba milo toke kote na ndemba toke kote na ngema toke kote na kikonka toke kote na kavwa toke na ba kasangulu to tesa malamu toke même na kata ba kan ba soda na ba kanse ta kote ya sango malamu azambe koyebi sa ba toke Yesu Kristo azambe kelke so ki ndo ki ya ba kan quelque soit qui ndoki ba mboko to tambula ki quelque soit qui ndoki ba lié au devanda ki na ba kishasa to tei presque partout na ba milieu msusu rekile o ki ndoki fandi ba milieu msusu te vous sentir que ba kutime ba chef kutime ba sala tour a milieu ba zo silika ki mona o to boma ye mais na ba ki dokola David j'ai réjoui à la vie de mes ennemis de mes ennemis na ba ngelo ko morote Nan a zo bangi sa oubi yeneme. Tu n'y te semble pas dans Zambé. Tu n'y te semble pas dans Zambé. Tu partage aki dans mon canal na Psaume 118, verset 5, verset 6, qui n'y a na 17e verset. Tu bi vaut mieux que l'ouke kime la solo. Mieux vaut que l'ouke kime la solo et pas dans Zambé qui se confie pas dans bato. Mouta sa ka a moutou. Atanga na zo te yon a za moutou. Que se confie pas na ngate pour za desi na sansi mo so ye kaminga le rola moto o tinga na place mo bo za la desi mais so se confie le rola serviteur o zo sunga yo o za la jamais desi parce que dès Chroniques chapitre 20 verset 20 des pécibis ma kokiana et puis confiez-vous à l'Éternel votre Dieu vous sera fermé et à ses serviteurs vos prophètes ne vous récire bien aimé Tungu samba la siko. Ngana te ilo banzambe, yo yoki. O kompani na kata ilo bo. Parmi moko makamini na ibisa woke, di bota na yo, bana na yo ba wazala sakrifiete. Mutazo luka pesa binu mutuwa li kelemba. Yesu Kristo Nazareth, ami pesa ka mbeka ya koko kanali, ni kolo supo na ngay na yo. Ya omta rotele mapo singa so, nyonga li kelemba zate, paske motomo si ami pesa nyongo po na yo. Tika to samba pa na zambe. Quand M. Sikosali, sans belle peine en Zambie. Madame Wanzambe, merci parce que il y a des apports à Biko Bang et Loko Mogote. So Baneko Banga, Makamamukilo. So Baneko Banga, Makamadoko, Oba Régé, Oba Pesekio Lettre Régé, Oba Mungan Albaki Boy, Oba Baba Yanel Kamusongo Paka, Papa Senga, Ordre de quitter, bien aimé dans les Seigneurs, Isa, Makamé Bang Soumenebisu, qui tient sur une épreuve à Kota Bitumbanao. Bien Bitumbeza Natirel, même les assignatures, Yesu Kristo Nazareth à Kota Rosambela. Kolo, merci pour Zazambé. Merci pour le banou et Termina dans l'après-midi. Merci Kolo pour Ozome Menebisu Lobiko. Merci pour la Nyon Samanam Toko Zouta Repanao. Merci pour la Boulam Nouezanga Souka. Kolo na Tondio. Kolo na Komishio. Ozana Contra na Makambounioso. Loko Mokemouzong Epanao. O Zambé à Makokinioso. Zamba Vandi Bisikabli Kinakembo. Zamba Vandi Bisikabli. Kilikolo, zamba ngoya nyoso obongwa nakate, peo kutika laka kubongwa natin, na ye kame liyo nzambe na tale liyo nzambe, eki melo asule za ayo, eki melo asule za ayo, haleloya, bine me sambele pana nzambe, sambele pana nzambe, doba nzambe na kimele pana yo, na kimele pana yo, na kimele pana yo na kimele, ata mo pepe mabe, na kutala seyo, na kimele pana yo, sambela haleloya, na kimele pana yo oo ya mzamba lola, na ye pana yo haleloya, so kimo pepe mabe Nakota la seyo Nako simba kaka Kombo na yo yawe Na yeli kya nanga Nako longa Nako mbo na kristo Bile me kimele pa na nzambe Na kimele pa na yo Yesu Kristo Nazareth Yondeze kimele solo Na yon koloka refije pa na yo Na boko yeka me na baton nzambe Na ba problem nanga Na ba dosye nanga Na mkama musala nanga Na mkama mkanda nanga Na mkama ba santé nanga tamien ne meni kambozo kanza tatanga komelo kozo kanza loba na kimele pa na yo na kimele pa na yo na pomona na zanga na kata tribunal na kimele pa na yo na kimele pa na yo na kimele pa na yo kimele pa na zambe loba na kimele pa na zambe na kombo na Yesu Kristo Nazareth sambela skolo kola David oko sambela na
Na Psaume 118 verset 13 Bible le dit bozotu lukabo tinika ngana ko ya menza masekuringa sambele pa nzambe banako bi misavino su batinika ko dijo ko ekina libulu moko o libulu ya deception o libulu ya échec o libulu ya pauvreté o libulu ya malédiction o libulu ya blocage o libulu ya finance o libulu ya maladie banako bima lo bana bimisi vinanga na kata libulu nyo su batinika inga na zo bima na kombo na Yesu Kristo na salati vinange bima na libulu nyo su complication na libulu nyo su régime banako sambela banako sambela bimisa vina yo bimisa vina yo bien aimé bimisa vina yo bien aimé bimisa yango na kombo na Yesu Kristo na salati bimisa vina yo na kombo na Yesu Kristo na Nazareti bimisa vina yo na kombo na Yesu Kristo na Nazareti na libulu nyoso oyo bakanga kio na libulu nyoso bakanga kio libulu ya chèque ya pauvreté libulu ya chômage libulu ya blocage ya malédiction eza na village na tata tata na bino eza na village na tata mama na bino soit ta belle famille na yo oyo na ntela ba acte sexuel moko saki na kopeto kopi na yo eke baba kiko nibulu moko sambela pa nzamba bimisa yo nzamba bimisa mata bimisa yo sambela bien aimé sambela bien aimé bima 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 sambela bien aimé sambela bien aimé sambela bien aimé sambela bien aimé na kombo na Yesu Kristo na nasi bimisa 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 amino na kati libulu nyoso bimisa bimisa espiri na kati libulu nyoso bimisa kono bimisa bambongo no sambela ndengo zo sambela ndengo zo salama ndengo zo bimisa ndengo pezo salama sambela bimisa bimisa bien aimé bimisa bien aimé esiko zali na salon esiko zana musala car nous te bakaske na matu na yo pano sambela ka bimisa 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 vina yo bimisa vina yo na kombo na Yesu Kristo na Nazareth bimisa vina yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth bien aimé David alobi été abi boy des cris de triomphe et des salis s'élèvent dans le temps de schiste Dieu manifeste sa trotte puissante au singa sko ba kri ya sali au singa lobi ko kota na vina oko proclamer victoire na kata ndaku na yo na musala na yo na ba dossier no nyoso za nango oko proclamer victoire na kati ya bana na yo na ba proclamer nyoso na ane oyo ko singa victoire ko bana nzambe ane ona ta tu la victoire na ebane no kino sekondo semaine na koma na Yesu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na zo proclamer victoire na kata vina ngai victoire au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth victoire na kata libota na ngai victoire na kata vina nga victoire na kata vya bana na nga victoire na kata vya bande ko na zo ta tu la victoire na zo ta tu la victoire tika ba kri ya longe ganga na kata ndaku na ngai ba kri ya lobi ko kota na kata vina ngai na kombo na Yesu Kristo victoire ya accompagner ngai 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 victoire ensemble au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth dernière intention mon bien-aimé to ressemble à ce que pas ensemble ko lesama Psaume 118 yona kaka na verset nango 17 David abi non je ne mourrai pas je vivrai je raconterai les œuvres de l'Éternel oko sambela sikoyo oko beta maboko oko temela kufa oko tanga kombo na yo oko bangai koso te kombo no bike na zambe ka tene prete oko bangai Maria oko bangai divine oko bangai Chantal oko tanga kombo na yo ngai Nadine oko tanga kombo na yo oko beta maboko oko loba na ko kufa liwa batute na kokufa liwa batute na kokufa na ba séjour normal onza ba bonsa palanga bien mes sambela tant na zolo ba bisambela ka beta maboko sambela ka na kokufa liwa batute munyeso ko lukanga eza na famille ya tata nanga eza na famille mama nanga eza na belle famille nanga na kokufa liwa batute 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 de kango na bomo na yon de kango na bomo na yo bien mes dali sene de kango na kokufa liwa batute munyeso zolo luka vinanga munyeso zolo luka vinanga eko simba te liwa batu na kukufa ngote na ebi kiliweza natirel me o batu waluka pona nga eko simba te o batu waluka pona nga eko simba te o batu waluka pona nga eko simba te ezani le sans effet mwenye sokota kili kenemba pwa sakrifye vina nga mwenye sokota kili kenemba pwa sakrifye libota nga eko simba te na kukufa liwa batu te deklare yango tatola zambe deklare yango eko simba te na kombo na Yesu Kristo na Nazareth na kombo na Yesu Kristo na Nazareth eko simba te déclarer yango naza papa naza peuple mo mise à part naza peuple mo mise à part naza peuple mo mise à part lui est passé outre déclarer yango au nom de Jésus-Christ de Nazareth Seigneur merci pour notre tango na zone imete onyo sto tatu de sami bongo bibe bisinga ke boko belanga boko kende nga zambe yawe na ko yano la bino na zone dima na parole o na zondi mete to simepa na yo elembo na yo tiami na bambojo na biso
na kombo na Yesu Kristo Nazareth oza ko pe mo pix na biso tu sambeli pe tolobi amen nzamba lola pa mbolo bien-aimé dans le Seigneur nazo pe sa espace na deux ou trois personnes oyo bakoyo ko kota na biso prière en direct so robengi toko yamba yo pour que to sambela en direct numéro na ngezali boye c'est là na bim sa numéro numéro na ngezali 49 28 41 66 3 nasuka 49 28 na bandeli 49 28 41 66 3 nasuka so bengi na koyamba yo pour que to sambela siko ndeko nyoso amoni toza na situation amoni ki to sambela a bengi siko na koyamba yo pour que to sambela to fondi sko telephone pour na ndeko nyoso oyo a sepeli a kota en direct na lo sambo oyo en direct so bengi to ko sambela na biso na yo na numéro o na pesi ce que bengi to ko sambela na biso ndeko nzamba lola pamba la bino c'est toujours mon forte humble serviteur et missionnaire Kosi les jeunes lions ndeko souina na sabonete sabone pe ce que o partager ma vidéo na biso bien-aimé ozo contribuer na musala oyo ko sunga ngai ce que zo partager ma vidéo na biso oyo et si ko zali ceux qui ont partagé ma vidéo oyo et que vous avez dans la live na biso toko nzamba kozanga te ko pambola yo et meilleur moyen malamu oko ko sunga ngai contribution na makaso oko ko sala pona ngai ezaka ka mbongo te mais za ceux qui ont s'abonné toujours partager ba live toujours tina bato ba s'abonner na l'émissionnaire Kosi les jeunes gens pona bato aussi bo s'abonner ki nzamba pambola bino pe pona bato bo tina bato ba s'abonner nzamba lola a kanisa bino Yesu Kristo Nazareth na tiki espace pour na bato nyoso o kanisi ko kota na prière to sambela en direct o bengi to sambela na yo nzamba lola akozanga te ko pambola biso to zondima na nzamba bomoi nzambe o bomwa na kati lobby na ngonga ya 20h lobby mercredi na ngonga 20h to sape na live to le thème mosu sur mutuya to parler si nana telema na porte ya fi na yo lobi to reparle si nana telema na porte ya fi na yo et vous allez intercession trotter en quête au sambeli parce qu'ils ont batté bele au batté man ba porte ba vina biso lobi to ko belango bien aimé dans le Seigneur nzamba lola pambo la bino c'est toujours moi votre humble serviteur naza dispo ernio so ko benga na ko yamba yo so ko bengi to ko sambela nzambe a kanisa bino nzambe a pambo la bino to kutani na rendez-vous na biso lobi na ngonga ya 20h tous en abîme, nous en avons. Nous en avons. Ciao.